Ve Chakali alingaki ba lar ezala chez ye, ayeba ndenge asala lokola ye apesa asalaka soki apesi famille to mosusu 50% ya kati to mosusu 30% alakisi 20% mpona aider ba comédien ya mamasanga. Ta ba photo kuta publia ba Facebook omona demi moitié ba ba, ba partie intime na ezomonana. Ça veut dire que ye eza ndenge na ye. Ye eza ndenge na ye, aza ndumba mwasi abongo pena ya omona azo rater ma mabala. Moye pa bote eza te. Soyez lelo Po ozosopa ebele to mosusu nzambe apesa yo 100 bana mais soki ozosopa ebele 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 na bakala motu sa mwana ozwa mpe bana eza te bonga na kobala oyo soki obotani na bengani yo. O Victor ekoma ya ye. Place des artistes yango moko kanga watie cadena. Donc omoko ozanga lupango, omoko ozanga lupango nde esalaka. Masumu aza ponctuel, aza ve moko boye alingaka atambola na droiture. So azomonaka ata mosusu atouche Masumu amoni ke côté wana ve aza ferme, amoni moyen te. Akomi soki koluka kokanga na bacomplicité bato baliaka liaka na bango balala na ndenge asese, bando kotake Masumu aza mabe. So otuni bacomédien tout oyo bando yamba bango bando yebisa ke non, ve Masumu bana témoignage na ye aza motu moko malamu. Un réel plaisir encore d'être devant vous pour vous présenter cette grande émission, Babi, émission des salariés, Bozoba News, Réseau Les Gabon, la République démocratique du Congo, pourquoi pas aussi en dehors de nos frontières. En tout cas, merci toujours na ba abonné na biso ya Congo Source TV, nous senga bino bo s'abonner encore massivement. Bino ba ona bo s'abonner ti Babi ndenge ka ezalaka ba internaute na ba internaute nyonso tolingaka bino mingi. Merci beaucoup na Maître Pito Kalala, Babi Nicolas aza derrière Bertelan Tumba. Pourquoi pas aussi à Karel Sodi, le jeune pilote papa na Alia depuis Afrique du Sud. Babi, joyeux anniversaire na Raphaël Ala. Kofeta baxi bongo un plus na âge na ye. En tout cas nzamba salake âge oyo baxi makambo ebele depuis Afrique du Sud. Babi la reine de Bruxelles na Chine, maman mokonzi, maman asolaka bien. Pourquoi pas mon boss Jires Mboni aussi à Roméo Moutiane, caméraman à solo. Aujourd'hui, je ne suis pas seule, je suis avec mon confrère Aigle de la presse. Babi yenda za invité dans en tout cas le là bandaku. Bon ça déjà bien pour na biko yinda lelo babi lelo to ça ne analyse moko. Eh ya makambo ezoleka awa ebele ebele na oyo etali ka etali na ka société, eh makambo esimbi culture société to lobela mambo ebele ebele na ye nde toyeba kosolola masolo mingi vraiment na ye. Aigle, boni? Ouais, très bien Bertela. Mikolo na bengo poisson, poisson petit de la presse. Babi yo nde makambo. Ya solo, eh. Bonjour na baboyi na biso tu ya Congo Source TV. Bonjour na boss na biso Jires Mboni motema ya mama Karine Mboni mère double bato bakende États-Unis d'Amérique sans deve loterie. Yo nde Bakende na kota mbongo na oza bango. sombo. Ici que mon cordon Hervé Kabamba, pourquoi pas aussi Là, on à a mon bossé papa, les cordons, ouais. cordon Pourquoi pas aussi à Kabamba. mon papa Kovi Kiting depuis Allemagne, 11 la Bamato CA ainsi que mon papa que j'adore beaucoup, les Mans Massoum Nicolas dans le Maroc, il me dit que poto. Wana eza deuxième kit, so bandi ba kit awa, première kit de bandi ya biloko, so deuxième kit continue Kobanga kobeta te. ba biloko, po yo banda mabe fort Kobanga ba te. kit. Ok, Aigle, toza makambo ezoleka mwa mingi awa, makambo ya matanga mama Shako, makambo ya mutakalize nde yo mozobenga ngo mikolo Si. fort mutakalize. Mutakalize. Eh, tolingi tozona C'est un mwa matin de prison. Babi mama Shako auta déjà kokufa eleki mwa mikolo, mais ti sikoyo matanga mama Shako ezobimaka te. Eh, mwa réaction na propos no ya mwa retard wana ezosalaka mama Shako tilo matanga ebima ta tokota mwa na kati ya profondeur. Bon, à vrai dire, même nga moko mpe ezolekela nga mo nde omona Aigle de la presse azara mikolo babenga ngai 50 ans de lifelo, 25 ans ya masumu, 25 ans ya mabe osali okeli felo. Oye lola ngai na démission nakeli felo. En tout cas ezodérange nga moko kotala mpo babiloko oyo mo bakorumisa bacorps na kati ya morgue. Ezala biloko moko boye esalamaka mingi na balondres, bayeba kozi moto akufelaki, balandela yango malemba. Bakete wana ekenda mpe to mosusu ba 4 mois, ba 5 mois, bayeba akufelaki liwa moko normal réel to Nini? Mais sikoyo awa na Congo, bamambo ezalaka te, mais je ne sais pas pourquoi. Na bacovid oyo, ndenge ya balongola même kowumisa matanga na bamorgue, ekoma ba 5 jours, omona une semaine. Est-ce nayebi te, yebi bapesi ye confinement na nini na ndenge morgue. Nayebi te so mama Chako azwi confinement na morgue. Sikoyo azobima te, ti sikoyo azobima te, abe na couvre feu su na morgue. Couvre feu biso mikolo mpe po matanga ewumela nango mpe dépense ese diminue nango nde ezalaka basali ba 2000. En tout cas maintenant, faut koféliciter président na biso Fatshi Béton ainsi que na gouvernement ni mobimba, babe Gentini Ngobila, po bazwaki idée moko ya bien. Matanga na kini ome lokola, donc eleki na bonani, po bonani ezali suna impact te. Ekomi so moto akufi, tokozela jour matanga ekobima, donc faut lata bena danger, yoka chose grave. Moto akufi, mais fa bisa bino la bomelisa bino, oleke bino bomelisa ye mpo aza na place, mais ye bisa so la amelisa bino. Donc bazwa mpena idée moko ya bien mpo oyedine mwa vitesse ya bamambo ala. En plus na idée oyo bazwi mpena ya mambo babar, baterrasse ezala mpena fermé, eza mpena idée moko ya bien, mpo tolelaka piaka piaka. Mais soki bato ya poto bazwi kolanda biso na basatellite, ndenge bakimbute eyindaka, ndenge babandala eyindaka, banini bakapela, mais somo. Somo to na mikolo mpe basi bakangi yango. On dirait Michael Jackson azobeta concert. Aigle de la presse, toza na likambo kwa il paraît-il mobali ya mama Chako apekisaki bachroniqueur nyonso, bajournaliste nyonso bakende kozwa bainformation mpona makambo ya liwa mama Chako bisika matanga ezali. Babi paraît-il bozopesa bafausse information, toyebi te, barumeur ezocirculer bongo. Bon, mobali na ye, toyebi pourquoi te, mais tokozwa na deux volets. Soki apekisi, première volet na nga nakopesa eza soki apekisi bacameraman to na bajournaliste bayaka te, nga namona yango, première volet na nga no eza namona yango mabe, parce que bato baza libanda bazolinga bayeba. Kasi ayo bopesa bafausse information, parce que rumeur ebeka bopesa information moke mama Chako akufi na pasi ya mingi, balongoli 3000, or que c'est une fausse information. Mama Chako jusqu'à présent maladi na ye nanu babimisi yango te, babomi maladi ya mama Chako. Parce que eza faute na biso te, mobali bakondamner biso te ke non, biso topesa bainformation mwa lokuta, po biso toyebi ke non, akufi na 3 lignes, balongolaki ye ngo. Preuve ane, tomonaki sœur na ye moko, petite sœur na ye te, so petite sœur, so grande sœur na ye, atémoignaki ke non, balongoli ye 3 lignes, azokokoloba ata azokoma. Biso 3 mois babi depuis nga nayambaki motu moko abi esali déjà 3 mois depuis mama Chako balongolaki minu. Mais so déjà motu déjà 3 mois esi déjà balongolaki minu, akokufa so na malade ya minu? Akufa esu te, mais sikoyo biso toyebaki kaka bongo, yo mpe tomemeli mpe bato ya poto balanda biso kaka bongo. Mais sikoyo na deuxième volet, azali na raison, parce que oyebike bacomédien bango mpe bajournaliste. Somo. Sikoyo bamemi comédie na kati ya média. Encore YouTube ekoma yango felo kuna, fongoli chaîne su te, nani comédie média, nani chroniqueur, nani boye boye. Comédien, chroniqueur, donc amema comédie na kati ya nini, ya média. Donc makambo eza yango te, omona batitre mosusu mwa mama Sako nini boye boye, mama Sako boye boye boye. Yango moni mobali nazalaki na raison ya kopekisa bino biloko ya bo, parce que ntango bozopesa basango mabe omona te, bato mosusu bandotuna qu'est-ce que c'est, bandotuna matro misusu omona kolobaki no te, on dirait nayoka bamisusu na ndenge moko bapoto batuna yango, est ce que eza kaka minu nde bato mosusu tomona babi asimbaki kisi, omoni babiloko ya bongo mpani na raison mpo apekisaka biloko ya bongo. Ok, en tout cas mama Chako, pour votre information, malade ya mama Chako nanu source vraiment nano toyebi bien te. Bapublication nyonso wana ya o minu o nini boye, en tout cas nano tozwa vraiment vraie information te sur ya liwa na ye. En tout cas bozala vraiment apaisé, bato bazotindaka tindaka baémission mpona yango, en tout cas eza vraiment malamu te. Rome tokota likambo ya baartiste comédien, tosali remarque moko: so moninga na bango akufi, ekóma lokola mwa feti moko boye, omoi bamisu bakisa batapage, ekomi na place komela masanga, place ya bilobela ya barancune. Est ce oyebi ke Herman Kasongo na dei moko, nabosani kombo artiste oyo adaya, alouer cortège? Somo, ekomi na place ya concurrence. Alouer deux cars ya cortège jusqu'o na katikati, 500 $, po aya bato babanga wana raison sisano nini obonga nakota nakota. Réponse pesa na réponse ezokende na c'est déjà question. Na ekomi ekomi bakote mwa batapage, mais sikoyo bongo eza mpe mabe. Babi fo koya kolelisa motu aza na pasi. Biso tokoboya te, soki bakala barando na bango oyo bayokana te, oyo bayokana te, to bamoni kaka kopa matangi ye, soki bamona balakisa na bilamba bafox na bango, toza na besoin wana te. Toza na besoin boye bolelisi motu, bokaboli mpasi na bafamille na bango, et puis bozwi idée nini bokosala mpona ndeko na bino bozalaki na ye. So bosala mwa chiche na bino bacomédien. Bango balinga mpo bateka bango bauniforme comme nango mwa bashida. Bapolo, bapolo, bamaputa. Babenda mwa bambongo na bango à travers liwa mutu na nsima mutu bazwi mwa Balela. Wabi mikolo babi matango oyo esala mwa rando mikolo oyo Suka. suka babi bacomédien na famille esimba su te likambo ya l'art. Kasi bango bazolinga balaitisa sikoyo ve Masumu bere moko boye. Balate bani babimbi je Masumu akangi la biso toza na mpo kaka nini nabosani telefone atia bino bavoice a ya famille. Babi vie Masumu akangi la, bazowela la na vie Masumu. Babi ministre ya culture et art fo akunda mama Chako, mais vie Masumu arécupéré la. Balobake no mbongo afrika bwana 50 famille, 50 na baartiste bakekota na kese na bango. Bape bakese mpe ebele, balisungi, bafa bomoko ba anpcc ya vie Masumu omwa te ke esala bien te. Vraiment, nga na oloba boye, Bertela, petit poisson de la presse. Merci. Donc président Masumu wana, bato mosusu baloba ba n'importe quoi mpo bayebi ye te. Ve wana aza doux. En plus aza motu moko araisonnaka, ozo comprendre. Je pense pas que papa Masumu akozwa idée oyo bato bazwila ye, mais so olandi koza makambo oyo tunde bakokotisa na bavie Masumu, makambo wana eza ve Chaka Congo. Ona nde- Ye nayeba phénomène te soki kaka musicien to comédien. Ya solo. Ye ayokanaka te na mambo ya média, tomonaki même mpa na mambo ya musique to comédien, nayebi nayeba façon na ye te. Mais soki omi kaka journaliste to comédien moko ada ye. E aza mpona aza wana mpo babi aza artiste ya danger te, aza wana mpona kolandela so artiste mo aza. Danger, mais oyebi ndenge alelisaka bango? Oyebi ndenge alelisaka bango? Aliaka bambongo. Oya solo. Oui. Donc vie Chaka Congo moto aliaka bambongo. Adamaka bambongo. Soki omoni nde baza babeta mascarade bango, basi Chaka Congo aza na bato na ye, bacomplice na ye, baosepela te nde Masumu asimbi makambo wana na maboko na ye. Donc to bashaka Congo nde moto akobomba vie Masumu na famille. Oui, ye nde moto asala trouble oyo. Soki mpe matango ezowumela mpo kindoki ave Chaka Congo. Pourquoi yabima le 3 juillet? Fallait normalement fallait bima lobi samedi, mais to comprendre te, bachanger parce que bazoyokana te. Ve Chaka ali alingaki bala ezala chez ye, ayeba ndenge asala lokwa ye apesa asalaka. Soki apesi famille to mosusu 50 ya kati, to mosusu 30, alakisi 20 mpona aider bacomédien ya mamasanga. Soki amoni ke nyonso wana ekomi pa ve Masumu, mpo ve Masumu aza ponctuel, aza ve moko boye alingaka atambola na droiture. So azomonaka ata mosusu atouche Masumu, amoni ke côté wana ve aza ferme, amoni moyen te, akomi soki koluka kokanga na bacomplicité, bato baliaka liaka na bao balala na ndenge asese, banda kotake Masumu aza mabe. So otuni bacomédien tout oyo bando oyamba bango, bando yebi soki non, ve Masumu bana témoignage na ye, aza motu moko malamu. Mais Yo kaka Chaka Congo. Comédien nde baoloba bongo ti. Non, je pense pas. Soki oyo bamosusu baloba na ta mosusu baza nango bacompte à rendre na ve Masumu, bango baprofite na nsima po Chaka Congo wana alelisaka tous les bacomédiens, tous les bacomédiens bakufaka mingi miso basala organisation lar ekwe na maboko na ye. Ye azowela kolandela makambo ya Masumu de Brende oyo azokende kobeta baporte pa bachef misusu. Bambongo wana azolakisa yango, aolakisa yango te. Yango moni. C'est ça. Olia mbongo me obonga te, ozaka lokwa papa moko ya sano na 9 ans, mais tala, ozobonga te, Chaka Congo. Oh, abonga te ya solo. Oui, po Akufa mpe bomo. Ozolia akoloka mbongo ya te. bawe, ozosalela wana ndenge mabe. Yango moni kobika te wana olia mbongo me ebandokanga mona mongongo. Mais eza mpasi o vie Chaka Congo. Donc vie Chaka Congo tosouhaite te, hein. Mwa lelo mpe ka boye. Akokufa ne Tour na yo mpe bokei, mais eza akokufa pasi. parce que moto atia désordre fa daye. Oh. Ye mpe fa kufa molimo ne mona ndenge ando asala basala mpe bongo. Mais eza mpasi o vie Chaka Congo akei ata lopango te, ata elomo te. Po Tala niveau. tosala baremarque ana mingi, artiste Vraiment. akufi, omonaka atiki bana pasi, gouvernement zwa bana na chaque baomolela. Koma otalela gouvernement, mais mbongo ozoyiba, osala nango nini? O Victor ekoma ya ye. Place des artistes yango moko okangama tie cadena. Oh. Donc omoko ozanga lupango, omoko ozanga lupango nde esalaka. Donc Victor ekoma lupango. Nayebisa bino bosupporte ye, aigle de la presse. Donc nabesa bino mpo ozwa ye kala motema monene na bandako. Donc matoi na bino eyambe kaka bien mpo moyen te. Donc ekoma na lopanga bien Chaka. Oyo loba na wata ve na nga Mandu Masisa depuis nini nini Europe alobaki yango abi, mais tokoponaka ve wana te. Place des artistes atia yango cadena. Oh. Manquement ya kosomba lupango ata demi terrain na Kisenso, yo moni yango omonisa. Donc bato bakotaka wana te. Mais yo batia yo wana mpo okengela juste mpo na mwa badesordre ezalaka te, mais ye so akomisa lokwa pale na ye. Mpo na nga kutu ko aya tongisa ata chambre ya salon, bafana na mwasi na balokwa azalaka na esika te. Vieux Chaka Congo, omona Aigle de la Presse ndenge oloba naolinga ma vieux Chaka Congo obengisa biso mpena place mpena yo ovandaka lopango mpena ring osukisa na monoko. Afutelaka chambre ya salon, mais mbongo aolia, bambongo ya bacomédien, bato aosala yango eloko te. Ya solo. Mais ce que nga atuni, artiste ya danger, nga alinga na comprendre nanu mwa eza nini, na comprendre te. Eza eloko asali mpona baartiste. Bon, est ce que eza kaka danger, eza kaka soki artiste akufi ou bien Déjà malade eza danger? Il faut na maladi nanu, kona maladi tomonaka vieux. Tomonaka ye te. Eloko nini esalaka vieux Chaka Kongo ayaka soki mutu akufi? D'ailleurs sepela nde bato bakufa po Ya sepelaka bo babike kope alar eza na kati wana, maladi kope alar eza ya lar eza te. Toyebi bien, toyebi nani président na biso vide ndenge auta koleka na bapasi na basouffrance wana ya bapoison, tout ça. Tomona Chaka Kongo te. Donc ye azelaka bato nde bada ye, atia bambongo na poche na ye, bake balami bathomson ya mike mike na mwasi na ye, balie na famille, mbongo etikali, oke osala nango kindumba na bashera ya bongo bwa bambeyambeya, bazoyiba mpe biloko, baoyiba mpe mbongo, ozosala mbongo eloko te, parce que mbongo ya bato ya matanga, yo ozosala yango eloko te, okosa bato, ongolaka bato balaa, alelisa bato ebele mpona matanga dadi soki kambala soki. Yango mpe Fabi mpe eleli. Fabi elobi ke ya compare bango, bacompare Dadi Dikambala na Mama Shako. Mama Shako aza na 49 ans soki d'expérience, je crois. Fabi. Bango compare te, po so tali carrière ya Mama Shako na Dikambala, kuta bakino bana mike baotala Mama Shako na bathéâtre de chez nous. Mama Shako baza pena, soki pena bacréer ta université mambo bathéâtre, Mama Shako kozala parmi baprofesseur, abanopesa cours ya mambo ya théâtre, parce que asali na bagrand. Mama Shako aza lokola mpe loko tokozwa lokola ta bamama mapasa mwa Banigéria. Bamama mapasa ya Nigeria, soki na ndenge roule mpe. Otali mpe abandi mpe théâtre liboso kuta bamama mapasa, po bango ta baza bate, po biso nde toinspira Banigéria po basala banini théâtre. Donc ça veut dire que bandolanda yo bamama Shako, baotali mpe na batv, Mama Shako baza baniveau badadi Dikambala te. Mais lelo nini esalaka bathéâtre yango mpe ezala étouffé? Baza mana basuccès oyo pene ya baniveau international, bathéâtre na biso eza. Sikoyo ezalaka wana, eza problème ya gouvernement, po gouvernement ekotaka mpena mambo ya art, ekota yango mpena 100 te. Donc tomonaka soutien gouvernement soki artiste azwi problème to akufeli, mais pamba boye tomonaka, tomoni Banigéria wana, omoni lelo, omoni lelo so otourne ta ngai naoki otourne to na nini, osengi te esika moko, baplace moko ya bien, omwa koya mokolo pala oboya. Mais soki kuna bagouvernement bango etiaka bapale en jeu, etiaka balare en jeu mo pena poto ya poto. Kutu lelo poto echange, liboso ozalaka oluwe ta flat moko ya kitoko, okosaka oza na poto, ozalaka na flat, ezobima ezobima, donc tobima baamateur. Mais so otali bien, bacomédien baa na mboka. Oyebi kaka mikolo nakomomona mwa baartiste bakomi akei mpe poto. Poto, oui. Mais okangami ka esika moko wana. Eloko bazosekisa fort. Okangami ka wana. Sikoyo appui pene ya gouvernement kote wana ezalaka te. Namonaka esengo to kote kosoutenir bacomédien ezalaka na batango ya likambo, alors que ntango bango bazalaka bamakambo esengaka batournage wana, esengaka bambo ebele ebele, baappui, tout ça, bango bakoma siko bango moko. So babi mosapi moko esokola elongi te, fo ezala ntango ebele po etia mwa nini force. Parce que gouvernement etiaka poa te na makambo wana. Yango epesi na makambo so etali bakangi ngandi, akoti ayibaki la bakangi ngandi. Mais makambo eza po toza batalentiere, toza baartiste de musicien ya danger, toza bacomédien ya danger, awa toza riche. Omona bango kuna, gouvernement mo aotia na banzonzingi na bango mpo basali banzonzi bongo, basangisi nani, actrice oyo, basangisi acteur oyo, basangani, basali mo mpe mbongo pele kota je. Mais biso mwa basangisa bongo, bapesa bino ba 600 $. Ti obengaka bamama epela, obengaka ba Irsi Pechang, obengaka. Neti baka baexigent neti video nde azala na so obenge to nzonzingi moko boye to gag, surtout bagag wana oyo ya YouTube ezorene mikolo, po bongisa ye 100 $, 100 $. Soki osala 5 gag, fo bongisa ye 100 $. Sozwa ye mona 100 $, obenga oyo tamoza kosenga 70 $, oyo na boye 50 to 80. Yo mo otikala na combien? Mo teke na baproducteur mpe baozala mpe na charge. Mais so soki ezalaki gouvernement mpo asonge na makambo etali art ya biso awa, mais ndenge toza mosika, neti baansu luzolo wana, ozwi baprésident Vie de Loin, baza na batalent, ozwi basobe. Est-ce sobe mpena banigérien nini aleki sobe na kosekisa to vide no? Baza te, ata bavie sai sai, malgré tout vie na to sai sai, atikala ne kaka, nayebi te. Mutu publicité, théâtre, bapublicité, nayebi te olongwa théâtre. Andako forcé. Oh, ya solo. Abanda koforce. Oyebi ke yo na comprendre te na journal. Mais toloba mambo solo ti Romeo ya bongo te. Ye sai banda force. Ye sai. Sotali bien, sotali vrai artiste ya comédie, otali sotaka de elonga sobi fo seka. Vie sai abeta ba Jésus de Mbandaka oyo ba série wana. Wana pièce. Ba Jésus de Mbandaka. Neti Caleb aza artiste, asali ba pièce, baza comédien te pene oyo. Oyebi, quand on parle de comédien, eza nanu moto ariesaka, nanu moto aza humoriste, aza eza mpe na kati ya makila. Eza makila. Mais aza nango, babeti batoseka, asekisa président de la République, yo mona ngo eza je. Omonaka. Yo tala place na nini te, babetaka esaisa, babengisaka bacomédien, abeta. Moto abuka bango tu, biso toyoka eza vie de loin. So balinga asekisaka mwa moke chef de l'État, moke chef de l'État asalaka mwa sourire. Besa abeta chilu, basangisaka na anglais. Ayebi eloko te. Merci. En tout cas, nous sommes là avec vous. Merci à toutes les personnes oyo boza ko continuer ko s'abonner. En tout cas, merci na ba fidèle na biso. Et là, on a betaka, c'était beau, continuer toujours ko s'abonner. Toujours continuer na Aigle de la presse pour parler maintenant na makambo etali yo mo ndozo bengango. Tozo continuer na émission na biso na Aigle de la presse. Tozo sikoyo sujet ya bamutakalize nde yo moko obengi nango, oyebi te soki mwana ozwi wapi mutakalize. En tout cas, ngambo ya mo esekisa nga na koloba o te, mais yo moza na vivacité, oloba obeti yango na mwa ndambo. Oyebi nga elekelanga fort na ndenge bandeko na biso tosala mambo ya média. Natangaki yango l'autre fois na émission ya masa na biso mpe kaka confrère na biso passeport, bavie na biso ndeti bamark, basaint Mark Tabo, basere na biso lokola banani, banana boduga, basere na biso lokola basintia Kapashi, basala makambo oyo te, po bachaîne na bango ezala danger to mpo bazala danger. Omoni, mposala base, fosala nanu, fosala eloko oyo ezoconvaincre bato nde succès olanda yo. Eza to oyo eza babase moko asali te, baosala oyo base asali te. Nde touta komona base moko boye ya bachroniqueur na biso na chroniqueuse na biso, bamutakalize oyo mosusu kuna pd. En tout cas, esalai mwa mpasi mingi ya likolo ya mwa telefone. Soki iPhone, so iPhone 12. Azwi na ye mpe kuta te. Me ngai mambo eza mpona bana bato, eza baflate mpe na foti te, foti te, parce que bokoma bato makambo, bato apesa eloko. Foti te, foti te, parce que yo naoloba ngo mbala mbala, mbala na mbala. Toza na Congo, la plupart ya bahomme oyo baza na Congo, tokozala ata mosusu 1 million de hommes, 1 million des hommes na kati ya Congo awa. Mais sikoyo 500 000 bakomi nango bapd basi, sikoyo bakomi kotula trop. So bakomisa devoir ndeti ozala na les petits poissons de la presse, do bana baota sec okoma ekola baluba, soki ekomi naturel na ndenge ya Congo boye. Totula fo, oyebisanga mobali mpenza kitoko boye, mwasi mo aza ne pembeni, ozoso bilo. Ana mwasi na poto tia osala makambo. Annonce yango trop na kuku, lelo ebimi na poisa. Dieu ne dort pas, ne nimbi pas. Yango soki nayebisaki ye abeta 50 ans de lifelo, 25 ans ya mambo asalaki, mpo wana eza contre makambo ya bonzambe, blasphème contre le Saint Esprit. Yokomi Nzambe mpo juge? Te, totangaka Bible ti to osala eloko wana, Nzambe alingaka te bacorrige. Boso asengi bolimbisi sikoyo na ndenge mwa ya kuzu, yo oyeba ndenge. Asengi bolimbisi banani? Yo ozalaki ntango biso asala prière, "Dieu pardonne moi", akoti mpe okamwa jour alola mpe akoti. Te, kaya na babaka yango, so akoti lola nga fana démission, nasenga naketa congé na lifelo ata ya 10 ans. Okende koyi te, mokota nde lifelo. Nga nakota lifelo te, nga lola eza ya sire. Lola eza ya Lola eza ya sire. Bosiko ndenge ngopalo ya baninga, juste tomona penaka tovandi kaka boye, Aigle de la presse mutakalize, oyebi moto liboso na oya na caméra. Sikoyo oyebi so eza mutakalize ya sens ke moni ndeti baartiste oyo nani, Kiodo wana obetela maboko to osaleli yango analyse. Nga mpo na ngai efongoleli ngai marché. Efongoleli yo marché. Mpona bashera bapoto, batusa. Te, mutakalize pene ya Rodrigue, pene ya pede. Te, wana wana nakufa loba. Omoni, ata kozotie nga volume, bolanda nga po rh andosala batembe oyo ti bolongi ye mpo aza pede. Mais soki otala nga pene, naza te nlobeli oyo. Ya bayaya vraiment, osabeti oyo likofi. Oyebi ko atotie drogue, ozwa nga makambo wana, donc nayebi te, ozwa nga te. Sikoyo nini esala bango bongo? Eza kaka buzz to? Eza buzz. Sikoyo ye ezalaki buzz te, asatande nango te. Ye ezalaki mpo abenda tshombo yasala oluka mambo ya succès trop. Tala kutu na basilisaka basi bango osala baanalyse, omi déjà omi star, mais sikoyo mal réputé, ozwi buzz mona nde moyo ya réputation mabe. Na sir nde aza na sir, atiki YouTube, asala so baémission na YouTube te. Asala so émission ya YouTube? Je suis pas sûr. Mais bazala na bango mpe. Lobaka ayokela mpo abandango mpe kala, lobaka koyokela mpe susoni nda bandi osala mpo déjà asali kombo, asali kombo na YouTube TV elongwaka. Nakotake nani? Nakotake Bertela boye, nafingifingi Bertela lobi mpe batie rediffusion nango, esili na YouTube etikalaka. Mais babi bachroniqueuse bakóma na bango, bafille apesa makambo ala lelo mpe babi Angola mpe mama longela susu te, namoni bakima yango mpo bana obetela yango kuna na ba Neti Karine Mokonzi, c'est normal. Karine Mokonzi, c'est normal parce que aza pite. Karine Mokonzi abi soki toza baartiste ebele, bamusicien bakozala, nayebi te, ape kuki bakozala so bakozala ba 200 000 artiste musicien, c'est Karine Mokonzi abimi longola Fally Ipupa, longola Fally Ipupa. Otikila misusu wana, akobima ta mosusu na 150 000 artiste musicien po eza cope na ye. Ta bafoto kuta publia ba Facebook, omona demi moitié bapartie intime na ye ezomonana. Ça veut dire que ye eza ndenge na ye, ye eza ndenge na ye, aza ndumba mwasi abongo mpena ya omona azoka te ma mabala moye mpe abota eza te mpo ozosopa ebele. Ta mosusu Nzambe apesa yo sa bana, mais soki ozosopa ebele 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 na bakala motu sa mona ozwa mpe bana eza te. Bonga na kobala oyo soki obota ye na bengani yo. Oui, nango moko nabali RH Mokanzu, nabali Rodrigue PD, oui. En tout cas, comprenez vraiment, wana ya loba mingi, ese bino bocomprendre ye po alobaka mingi. Mais namoni Aigle tokata ta kopemisa baboni deuxième kit, eza deuxième kit eza bongo la koti kasi deuxième kit pesa deuxième kit. Wana napesi mbote nanga mpa la couleur d'origine. Balobi la couleur d'origine, Nana Dibaya, la parisienne moko basolaki. Ekomi 10 na kati. Et pourquoi pas aussi à Vanessa Bokundu, la fille ya Metiola, bafossette bamisusu basalisa bafossette kosalisa neti Karine Mokonzi asalisa fossette kosalisa, mais Vanessa Bokundu asalisaka fossette te. Esika ya mon vieux ve naozelaka bakoli le vieux Sami Bila na kati ya Grèce, azalaka toujours wana. Ye aza pena na capitale ya Grèce, na Athènes. Aa na mboka te, baprovince toni ya pena na capitale ya Grèce. Omi mpe na capitale, bana capitale bafier. Napesi su mbote na ngai epai le patron, le patron des patrons, boss bogos nataka mpe na le courtois mikolo lumbe. So aza na Kinia, so azongi Kini, nazwi appartement afandi. So lexi 10 bandimi batelemi église esi. Napesi mbote na mama la reine Simatera Beto, mwana Mongala. Mama la reine babi mikoso toluki aza na concurrente moko ya makasi. Kutu mama la reine ye soki ngozwa buzz, bakarine Mokonzi yango ozwa buzz, oluki mama la reine asala oyo makambo ke oleki na TV, bato bakotia oka neti barodrigue wana. Oke mama la reine afuli yo nsima te, bani osali buzz mote kobimi. Osisi deuxième kit. Ça des annonces po opesanga. Jamais posa émission nanga sisa deuxième kit non, opesa mot de la fin ndeni. Mbote na ngai na Jogo, Jogo Medio, le roi Manitou ana Kin. Et pourquoi pas aussi ya Jogo Doma Kengele na Kolozi, mais siko aza mpe su na Kin, ofeza ba Jogo na nga Jogo Christian Batuka na mwana Poto depuis Paris. Naozelaka toujours bakoli, naozelaka wester eningana, wester eningana. Talaka yo nde makambo, talaka yo nde makambo. Mot de la fin. Mot de la fin na ngai eza mpona bamutakalize tout balukaka succès boye te. Abokosa oyeka YouTube ebombaka makambo, etikaka bavideo de génération en génération. Batala mama Karine Mokonzi, tala tala mutakalize mwana azoloba mama se ye kuta kobota te, bana bandeko mama mama kulutu me tu es mutakalize ya kobota te, ya kisita ya kisita abota te. Batala RH Mukanzu mwana azobenga: "Mais papa, je te trouve comment? Tu es tonton madame ou comment? Tu es ton madame ou comment?" Ekoyebena 50 ans de lifelo, 25 ans mambo akipede oyebika mele poison, 25 ans alingaki boma. Asalaki yango bongo mpo nini? Bato bayebi te kaka pede. Eza gu eya bominaki tia poison, eza gu okata vi. Ya mo bebi ti okaa bavoice ne ndenge olela yaya boma te. Romeo Mutiani kanga mutu na Aigle de la presse. En tout cas. Mpona bato balingi bazwa Aigle de la Presse, bilobaloba yeyo point com, Kisakata El Massacre, kata zoba ya laba yeyo. Numéro na ngai eza plus 243 81 42 333 34, plus 243 ya Willi Musheni, code ya mboka, 81 42 3333 et puis 4 à la fin. Obengi ngai so olingi na fini na démarrer lo mutu yeyo, Aigle de la Presse. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Merci pour votre attention soutenue. Merci à ma fidèle nyonso et à ma abonné nyonso plutôt. Il y a Congo Source TV. Merci beaucoup à notre boss Jires Mboni pour la confiance au contrôle toujours kopesa biso. Pourquoi pas à notre cordon Hervé Kabamba, Babi Mama Karine Mboni. En tout cas, tout toujours bah, merci malgré tout. Tout le monde ba signe, tout le signe pe ayo. Mère. Signe maman. En tout cas, et ça biso ba bien. Merci à Roméo qui était derrière la caméra, babi. Romeo alobi ben abi mwana mwindu, mikolo abongisa bongisa ba image nanga fort, abi mwana mwindu. Atindo tia choko. Abi na tia choko esimba te. Romeo, je suis toujours là avec mon teint, esalaka nga ba bien mingi. Petit poisson de la presse. Petit poisson ndenge Aigle obenganga mikolo. En tout cas, journaliste sans rancune, nalingi na makambo te, barancune na bino namona moto ayelanga na barancune te. Babi Bertin tout, bajournaliste sans rancune, to continuer toujours kos'abonner. Nga asengaka bino ka bos'abonner. Merci, on se retrouve prochainement, toujours na même chaîne. Bye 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 bye.